Jésus est là. S'il vous plaît, Madame Nzambé, Jésus est la solution meilleure pour moi. Okoyoka. Les prières ne coloniaux tout au mettre en moto là. Jésus est la solution de ma vie. Jésus est la solution de mes projets. Jésus est la solution. Est-ce que Esaïe a son nom réellement? Jésus-Christ a vraiment meilleure solution pour nous. Jésus a meilleure solution pour tel pédale le gago. Jésus est la meilleure solution. Parce que tout le monde c'est solution meilleure de Jésus. Quand tu mariage, solution meilleure de Jésus. Quand tu commerce, solution meilleure de Jésus. Quand tu santé, mais tout le monde, Jésus est la meilleure solution. Point. Vous allez comprendre. Est-ce que Esaïe a solo? Moi je dirais oui. Parce que nous avons envie à Kinga. Parce que la solution est qui sous Zabete à qui Zabon. Mais mon qui est confirmé. Il y a un peu de qui connaît. Maman Karanga, l'exception secret. Maman Karanga, le moment où on vient Keko. Quand on a dit que vous allez faire la statuette. Mais non! Et ça n'a pas tout sous maman comme on est à la supermarché, à la avion, à la bateau, à la baba. Pourquoi on vient hier, mais on est Keko? Bana nzambe kati na bato banso bainga mama na bino na sali na bango makambo na kati ya ténèbres pendant 19 ans na yebite nyonso bazaki ba grand prêtre plus na yemo kwa zaki en tête ya ba grand prêtre zéro bana nzambe zabolo afuta kate pa kufuta tamukolo mote zabolo. Bande maman beta tout la tête là comme on a pas si mal en Zambé attends mon bon là tu comme dans 70 à beta tout avec Jésus c'est lui la meilleure solution la meilleure réponse pour toi on ne va pas si l'élo mais l'homme comment on n'a pas cité même devant docteur à l'homme que si des va sceller non ceci il va waya bande ko mo to mo na kite bande ko babulu to mo na kati na moto moko boy bande ko babulu akozela ayoki mongongo amoninga ne prophète Esaïe bengi alobi mama na bike meta prophète aye amemela ka sangwa kufa amemela ka sangwa condamnation papa na ko ki ko memela condamnation ki esika mo na suki na manzaka kwa mais dans le continent na cimetière était beta to le la meilleure solution est là nazo talaye nazo lukaye bonuki meilleure solution mais bon simi et bien té dans nzambe mo ali quitter na loboko mutu suko sali faut pas like kweye pasuki mais na ko confirmer olelo atozo mona pasi lolene ni Christine wetu to Christine ka joanzambe oza kuna na kati na mboka na kuna na Londres na kaso ko yokanga na Belmingham, ce qui na Belmingham, na Belmingham, c'est Kaboke Christina, c'est Kaboke Belmingham. Bana Zambe, Yesu Christ on ne pas bâtir point. Yoko tia pointé, l'aura que Jésus-Christ est Seigneur, je le connais, il fera. La meilleure solution pour moi, réponse favorable à Kosala. Azo c'est la mission c'est la mission le moto toyoka molelo to kilina bande babo le moto yoka na mukanda na 2 Corinthiens chapitre 12 verset 9. Moi c'est dans Zambe na peso mama na kamatela le mission 2 Corinthiens chapitre ezali temo na monokolo lo bakamu mikolo nyonso. J'espère à mon rédacteur. Il fera. Moi, c'est dans un la pression Maloba Maman, la 2 Corinthiens chapitre 12, verset 9. Merci, maman. Total m'a commis dans Zambé, na 2 Corinthiens 12, verset 9, partie A, total au nom de Jésus. Et il m'a dit, ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Amen, maman. Oyoki. Bande koba yoka na bande koba bolingo yoka maloba o maloba ezali maloba mama gaste maloba mama dokaste ezali maloba na yeme yo ezali na yeme to lelo yeme yo ga sa susu yeme te non hein akomi papier ah non
Yemei. Le tout-puissant, le commencement et la fin. On a ta mokolo moko te bako changer kaye. On a même lelo na bi beta toro na ye. Ata tombo yo soka tombo na tombo no ndenge na tombo yo. Bakokolo na yo. Moto ko réclamer à cause à la terre. Yemei. Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Galilée. Yemei. Boyoki lecture wana ngai te ngam tuna tangi te. Ngam tuna lobi ngo te mo sila nzamba tangi makomi na ye maloba na ye. Bien aimé, tout ce qui est dans la Bible comme la parole de Dieu c'est la vérité. Ba nzamba ndoki ayebi nzambe na yo atele makata resiste kata ndoki. Biso te nzambe na te potoza de le nyoso nzambe mais zabolos atele makali boso na nzambe te. Belela kaka je Omona ndenge zabolo sa kopakata. Omona ndenge kopakata. Tele ma minute to omona ndenge kopakata. Bana nzambe zamba za malamu. Zamba za malamu. Lelo bande ngoma bolingo. Pasi eleke. Ndokia kosepela ndokia kotala yo. Boni na bana nzambe Jésus est pas libéré à koboya, à résister à l'ennemi de qui nyokole. Avant que la kata maboko esclavagisme. Mais quand la Bible bande ngoma bolingo ndoka na côté. Donc ata kangi ole lo alobi diabète ya mo kwa parce que diabète biso na sorcellerie kala. To la ko benga ole na la kunezaraki mot de passe familial. Mot de passe familial le ko wana. Mot de passe ya sorcellerie familiale. Mais ce que tu as Jésus, on a mis Jésus comme Seigneur et Sauveur. On a sous la droite, tamokete, yako banga, on a la loi avec Jésus, tu n'es plus. Et verdade, il y a solo zali souté la loi établie, on a souté la carte racine. Tout le monde Ézéchiel a pakati. Alors la tata la mi mamaye tata ko mo bisona kata ndako ali to kutana yesu nzoka na ye baki mokomo so to kutana na yesu to bimi meta mo sekela kimi tata la di Jésus aye bakate akeko découvrir que ba loi ezalaki ko ba ki na kata condamnation tous les enfants de ces messieurs étaient déjà vendus. Ba no ba mo to ko na kata Isaïe 50 qui t'a vendu non il y a personne qui t'a vendu. Tu as été vendu gratuitement. Gratuitement, l'homme de Galilée, Jésus-Christ de Nazareth. À cause de la dénonciation, tout bima l'esclavagisme et le péché. Tout bima. Le péché, c'est bolo communel. Péché, c'est musala oko sale la zabolo pour la malheur na yolobi. Pour la malheur no lelo. Péché, bande ko mamoli. Mais tala kutamana nazambe azana Bible na mamo azana na Bible 24/24 est-ce qu'il y a so okomitu lobi antichrist o moto oyo a monstre bi azali moto kana sikola utu ko bana bisi amen ikomi susu mama na ngatela na kwei mama eleki bo basimaki tango ba me tata na beki na kobandana nuna message on appelle si papa nyonso o babengi nga lelo journée mobima na recevoir ka papa marié papa marié na beki bakota te o basu marié bakota ki chubu babi mama grâce mama to futo nini mama moko lobi nga lobi mama nga na keke mususu na mwasi na gate ato bana makala nga mama bika bina makala nga 9 mois yango ya ko bana mama na ko simbe na ko bandela wapi asala lipeka mochunga abaluka boye chunga nakota ba mama na nzoka ne foko mongisa sani kitoko ya la propre potata ya kulia biliane kitoko ba papa bande ko ba bolingo ba mama entre parenthèses ça c'est notre affaire mais la CP limite la papa ko ba benginga ba papa donc avec tout le respect en tout cas honneur au pesi na wana ya ngate na koka ngote na zoki se yango ka mokolo na ngonga na ngaka punda ya pamba bande ko bakanisi de lobi ko saka bena kati na Biblia ba tusu ba tanga Biblia te mais kuta yango na discipline na ngo kuta ba na zo mene vie a moto ba tango ngote ba ko kwese atango ngote ba ko nyate ba matango ya kolone atango ngote ba ko emilie pe ba ko ridiculiser bana na zambe discipline bana na zambe
batata na ngai lobo na motema merci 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 moko alobi na ngai alobi o mérité o mela sikri mama na kotindela yo yango mama na ngai donc o mérité tata mosusu abi mama gasi o mérité mbata kabi mbata lisusu obetanga na te mabe abi yo mo ebi mbata wana batata nzambe apambola bino Jésus Christ Seigneur j'ai réussi fili ya batata na tangi bango batata tukumi bale na sango 27 personnes surtout Paris ayaya na yuke ayaya mais Paris a gagné que le Seigneur vous bénisse tous Jésus Christ Seigneur bandeko bamolimo bana nzambe tokende koyoka po tokokende na lombango lokwa tobandi na retard tala kaka eza na bandeko lobi musala mwasi na nzambe kamata 1 Corinthiens chapitre 15 verset 57 bana nzambe toyoka parce que tolobi que il est notre meilleur, la meilleure solution Jésus-Christ de Nazareth. Moi si Nazareth la pression maloba docteur victoire Corinthiens 15. Merci maman totangi makomi tozui mokana na 1 Corinthiens 15 tozana verset 57 totangi au nom de Jésus. Bible lobi mais grâce soit rendue à Dieu qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bandeko babolingo awa boye bakokumisa nzambe balobi ete kombo na yo komama osanzolama onetolama no masi ya mwana pate po ete yawe tata oya biso elongo ekoya kaka na yo mosusu te kaka yo bana nzambe nasepela na Ezaïe mingi bana nzambe Ezaïe ntango azalaka na problème ntango bapersécuté Ezaïe ntango membondoela te Ezaïe prophète monene alobi nzakomba nzapa yo tikina na mboko oyo kaka mpe yo tombolinga epe onga na seli mosala monene monani kaka na mboko oyo nakufa nabeba bona sambwa boyo lisambo lino nzapa kumwe bokulaka olobi nini baloba landa ye priye nekika mabolo wakokumisaka nzambe ye alekika kopesa nzambe mbelesi otata nani eloko nafuta te nzambe zwa kaka lokumu mpe tobongi na lokumu bandeko babolingo na ntango amikakatano mpe kokoso jeremi nani Ezaïe aza kokumisaka nzambe okata mokolo moko milimile te mwana mama bana nanga bokokanga lelo yengi naloba no boye na ntango etumbano eye makasi na ntango emiliation eye makasi na ntango kombe eye makasi mwasi atelema bino azokende yo lisusu te mobali atelema alobi nazokende yo lisusu te nga nakokende mekumisa nzambe te tia mabongono na se banda kokumisa nzambe aloba nzakomba kumu yawe zwa lokumu nayebi likambo te me yo oyebi kati yo oyebi libanda zwa kaka lokumu bana nzambe tozala nano na position wana nayebi kati te nayebi libanda te me nzambe yo oyebi kati zwa lokumu bandeko babolingo nakita na avion bamama na bino bakitisaka na avion na pilote babengi mavinga mutu nyonso ayebi komanda mavinga azalaki copilote ya DC-10 ya Ezaïe mais ntango tozwaki faillite na Ezaïe bakamataki na mokandila avion privé akitisaka na kati avion abi yoka na kati avion mwana mwasi na dekola te mwana mobali ya jeune ayeki wana telema abi mama place zwa place na navandi nakangi sentire abi yoka na kati avion okokita bana na nzambe kobengana mosusu bakobengana kokima mosusu motakokimo ezali mpona lobi kona osanlesa bato na oyeba te yokanisi malere nyonso yaka mpona mabe bien-aimé malere nyonso yaka mpona mabe te tocomprendre ndinga na nzambe oza na kati ya kokoso bandeko babolingo banda kaka kofuka maloba na nzambe tata nayiba te nakosa te naboma te nakota mpe fétichere te nga navandi kaka mabolongo nakozileya nono mpo nayebi yo c'est ça bien-aimé tala na kati ya bible otala mo baperseveraki oyo bapersévère botala jambe baza ebele surtout te na kati ya bible bazali ebele oyo bavandi kaka na makolo ya nzambe ana alobaki mpo matambo kita fongo na ndenge ana bayimilaki ye na mobali ne na mbanda na ye na kati ya ndako moko bandeko babolingo bandeko banda akolela oyo nzambe apambola lombongo mai na miso na ngai ekomi mai ya komela. Oh Jésus, merci. Ta chair de poule de Jésus, ça va. Shilo, alléluia. Tika ma misu na sopana. Oye komelama. Oye ko kita na vase. Tike kita na vase. Le me ko tonda na vase wana nzamba ko ba stop na boy inondation. Suka wana mama siko telema. Et cette femme qui a parlé voilà qui a une assurance. Une femme condamnée mais elle avait l'assurance puisque Mardochée qui n'a kende.
Tu as un Dieu que moi je connais. Mardoché a évoqué cette forme de prière. Alors qu'il a côté mystère na yebio. Na kolera na kolomba nous avec kendo ko victoire. Ngayo abi kende la lobina yo. Bien préparé à Keneki. Mais tant avant couronne on quitte na mutu na. Azaki une femme étrangère condamnée. Na katamboka on ba ko zela loziko. Okolo ka de ba bolimo. Mais Nzambe a télémaki pour la défendre Esther. C'est à cause d'elle seule. Famille n'est pas quand la mi pota ya lati couronne wana kiti na famille ne kiti bo kiti. C'est comme ça que Nzambe. Les lorsque qui Dorcas victoire à lati couronne ya victoire. Et Kolanda Marie de Jésus, et Kolanda Grâce Kalanga, et Kolanda Sri Mbia, et Kolanda Chantal Mouchupo, Yvonne Waye Kolanda. Judith Njubu, Yaya Mama, et Kolanda Bissono, surtout quand les mamans et Kolanda Toumone, Christine. Et Kolanda Tatamos. C'est comme ça. Manko alati couronne au tole et zumino, surtout que vous avez senti mon corps. Yamana va comprendre. La comprendre. Filo ka otoka manga mama pa lo sa ka te koloka ka te filo na koloko to kozwa. Oza disciple to tamolo kozwa. Ali mama na pado. Mama na kota ka otenga bi okoti abo puisque oza ki disciple ki compagnon. Droit de mise au koti makambo. Ouais makambo ki kala mama les bâti ma coopération na Paris. N'est-ce pas c'est comme ça. Pas nous amis c'est comme ça. Et zandenge wana ekotika na ndenge wana bana nzambe. C'est comme ça. Il pas mourir à mon tour, pas une victoire pour quitter la bataille. Autant la Josué t'a fait ses recommandations. C'est ça. Dans ma vie, l'état la victoire n'est pas l'état mobile. C'est tout qu'on a ensemble. Allez, victoire, il y a Josué pour la commémorer ma banane ensemble, la tête promise, pour la wana, la belle wana, bagnata makolo, toi. Moïse a ça, mais pas encore la bago, qui me court. Hein? Combien de mbongo Josué appelle ça Kinzambe? Rien. Combien de mbongo la Minduki Nzambe appelle ça Josué? Rien. Armes sophistiquées. Pour y aller longue, ma mire kweya, ma barrière kweya, ma nini se kweya, ma de c'était quoi la crainte? Ami le voilà ce que tu m'as fait. Ça là ne touche pas. Autant la moitié à l'issue, oko simate, awa ko vandate, ako telemate. Ce qui est qui est bon. Et si les bolika bakamolobi abika ko wana na lobi na yo soki ko ça yango na kozala na yo. Vous comprenez? Donc ça veut dire nos armes sophistiquées pour renverser nos ennemis, c'est quoi? C'est les commandements de Dieu. Bien aimé, sa parole doit appliquer yango au ton de Samina Ken. Kalami était la fait Samino soukana témoignage. Et qu'on n'ingisaka bino banabika maté mais monde entier, tous les 4 coins du monde et puis ekomona. Bana Nzambe, ezali gymnastique moi ya muke, ça nous coûte rien. Nzamba kosena biso faranga teo. Nzamba kosena biso to tongere banda kuteo. Nzamba kosena biso to yaka na 100 livres, o yaka na 1000 livres, yaka eloko te, nzamba kopesa biso de telemawa. Simba on, oko simba te, oyo zalango, nzamba sengi soto za autorité, yako résister devant mambi. Parce que yoko lingo kozala na mambi, to moto na mambi, libobela ti yo oboela kani, oboela kani, kumatu kwa ngondo. Mama la volo banani kwa, ndekeda, chala muso kuboela kani kumatu kwa ngondo, réponse est seconde. Solo baleli kama bae, ufanyika nye bodeni mama, mina baleli kama bi oyoka kati na mbuzi, ndekela, chala muso kuboela kumatu kwa ngondo, papa ngodia imaka mwana olofo, papa ela yoki, chala muso kuboela kumatu kwa ngondo. La boule nanga. Mais maman, comment on a commencé à boulamu kai? Boulamu boudinzabi mou péché, nous fait perdre la moitié boulamu. On dit ah tu n'as boulamu ni. Boulamu on zaba pesina ya pema. On a correspondre les boulamu te. Ka boulamu ya solo no wana. Nous sudo wana na yeka po mama na pesanga kaka mot de passe. Mot de passe on tam supona boulamu na na ye na bon. Mot de passe on tam supona ça alors yeka ando wa bolingo mama. Bande on va organiser bondo kezali ba ko bondo kika na mutu pumbwa apumbwe non okoko fana ka ndimo vano na appliquer kindoki bana nyo so basili fou
basili yo parce que maman ozangi secret ya bana na yo, maman ozangi secret ya mobali na yo, maman ozangi secret ya misala na yo, maman ozangi secret ya ba projet na yo, oza nulle part. Moi ça madame ezalo azako surprendre bato. Bamonika likambo kwe makambo euti wapi ndenge ezali. Euti wapi ndenge ezali. Mais soki obeti piololo ozaka muta ba milelo. Bande baba bolingo to yoka liloba na Nzambe, mwasi na Nzambe mama otemela so mukanda na 1 Pierre. 1 Pierre chapitre 1 verset 9. Mwasi na Nzambe na peso malo. Merci maman pour pesa mwana merci toju mokana na Nzambe na mokana na 1 Pierre 1 toju verset 9 Bible lobi parce que vous obtiendrez le salut de vos âmes pour prix de votre foi. Amen. Amen, amen, amen. Moi si na Nzambe chamuka moke na peso maloba na mama na exauter biso moke. Merci maman pour pesa na maloba balingami Yesu aza na bomo Nzambe aza kotalisa biso bolingo na ye butu moi kati na bomo na biso lolenge nini tata kolingela biso tozala bien-aimé dans le Seigneur. Mwasi na Nzambe atalisi biso apesi biso bandakisa ya bandeko na biso ya Bezayi ya baani oyo bazalaki ferme kekeso basituation bazalaki nango parce que bazalaki na foi na kati na Nzambe babeki ete solution na bango nyonso baza nango bosenge kouta na kati na Nzambe. Olenge pe teme kitoko mwasi na Nzambe ayebi biso alobi ete solution na biso eza Yesu Masiya, meilleure solution na biso tokoluka butu moi ekutami kaka na kati na Kristo Yesu ngano toyambi lokola mokonzi mobikisi. Balobi ete awa totangi balobi parce que vous obtiendrez le salut de vos âmes pour prix de votre foi. Bien-aimé, salut ya bomoi na biso ekoya kaka na motu ya kondimo oyo oza nango. Bakoki koteya biso maloba na Nzambe butu na moi tokoki koloka soki mpe kondimo ezali te bien-aimé ekobota mbuma kati na biso te. Eloko eza kobotisa maloba na Nzambe tokoloka butu moi kati na biso bien-aimé eza mpe bokondima na ngai na yo nde liloba na Nzambe eza kosala misala kati na bomoi na biso. Mwasi na Nzambe aza koteya bateyi baza koteya biso me ntango mpe kondima ezali te bien-aimé ekosala eloko moko te kati na biso. Balobi ete sali na biso ya milimo na biso ekoya na motuya ya kondima bien-aimé. Balobi ya falanga te me babi le prix de votre foi. Donc motuya kondima oyo oza nango na lilobo toza koyoka butu mo yango nde kobimisa bien-aimé lobiko ya molimo na yo, lobiko ya libota na yo, lobiko ya nzoto no ya misala no ya makambo na yo nyonso tu molingami kati na nkolo. Batalisi biso Ezayi quel que soit bitumbe telemaki mazalaki ferme. Azalaki ferme parce que azalaki na foi na Nzambe. Ana vase tondaki na mai na kolela, azalaki na foi ebaki ete Nzambe wana akoyanola kanga kaka quel que soit humiliation, quel que soit nyonso na kuta na stabilité telemi naza humilié partout. Menga na kolimba te na kolela Nzambe wana na nzela na kondima tata na koya kopesa ngeya parce que to poussa na pa moto tango za na foi que recevoir quelque chose de pas ya moto wana ndoko te okopoussa na kondima nyonso ke soki na beteli tata na nga porta kofungolela nga soki na lombi tata na nga kopesa nga ozokene na assurance na foi nyonso pa na Nzambe mais tango yo za koya kondima ezali tata liloba eza kosopana ekosala mosala te bien-aimé liloba ko ya yo balobi ete fungola motema repentez-vous ndenge tata aza koganga tobimisa misala ya ténèbre mpo tozwa sali ya ame na biso yo lobi wana eza yanga te eza bamosusu moyebi ke kati na yo makambo ya molili ebombami motema etondi na makambo ya mabe bien-aimé oza kokoka kozwa kondima te mpona kobimisa misala satana sali ya ame no ya po kimi ekota kati na bomoi na yo mpe na libota na yo. Jésus Christ est vivant, mwasi na Nzambe Nzambe apambolo mama na zonsi oyo malobaki Dieu vous bénisse. Nzambe apambola yo Dorcas Victoire mokonzi apambolo mama Nzambe oyo azali malamu
donc ayebisi biso kitoko alobi Ezaïe bana na Nzambe Ezaïe alaki mobali ya solo na kati ya mimbondo ya humiliation na kati ya lolengeni Ezaïe azalaki toujours na makolo na Nzambe Ezaïe azalaki toujours kopambola koloba na Nzambe tu es Seigneur mon rédacteur tu es Seigneur. Donc nanga mama mbekana kotala micro kuna mama na suko koka mezo sala makele retour. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédacteur et vivant, la main cachée puissant. Dieu soit Azali, Nzambe akotikala Nzambe. Bon, Zali Sinel Kolo na se Azali bien. Comme tout ça donc la solution na meki ko kango ko bongisango côté o. Ba Nzambe, bon Zali Sinel Kolo na se ko sinali bota na Yuda, Nzambe ya yona yanga Zali malamu. Bien aimé, toyoka Ezaïe, ye oya ye elike ezalaki Nzambe. Oya ye kembo ezalaki Nzambe bandeko mabolingo oya ye sukisa ezalaki Nzambe matière sophistiquée na ezalaki Nzambe alobi na biso nini mwasi na Nzambe sans plus tarder tozokende mwa noki kamata Ezaïe 26 tangela biso 3 à 4 mwasi na Nzambe na pesi maloba. Merci maman kopesa maloba Bible elobi totangi na Ezaïe 26 tozwi 3e verset totango au nom de Jésus. Amen. À celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix. La paix parce qu'il se confie à toi. Confiez-vous à l'Éternel à perpétuité, car l'Éternel est le rocher de siècle. Amen, maman. Nzamba za koloba lobi ke bana na Nzambe bokanga malanga ikosi na libota na Yuda. Nzapa. Alobi bokanga malanga kumu bokulaka. Kashomona. Chimankinda chilobo muluba wa mungalila chamakanda alobi bokanga malanga ngai nde na ili lelo lobi libela sikona ko bongwana kata suki mokete bobima bobwaka moto wana moto mabe moto na lifuti mabe bo sepelisa lobi ozu problème okomi na makambo lobi ozu problème okomi na makambo era mwana moya mobala seki homosexuel aki pede alobi mama grâce na koti na komela kamai bon ndenge nini wana mama na telema te na kaya kovanda na boyi pe makambo mama depuis na koti likamwa lelo 7 mois na boyi makambo wana na lobeli Nzambe na nga Nzambe o baninga bakomela mai bakotelema bongo ngai pe na komela mai mama grâce na kotelema te lokwa boni na lobi ne malembe mwana benganga lobi mokolo na mercredi to sola kitoko lelo bala na Nzambe ngai moko mama na bino na bengi tango tata moko la musinga lelo na ba neve pro ko sikisanga mwa moke abetela mwa lisolo papa marié esili mwana mobali wa benginga abila na mama ngai olobaki na benga lelo nga na tuninga bisebo ona poso telema na tuninga bi metango yo boya ki ko telema yo komaki mwasi osala ki méthode nino yo sai ko lobela na basala comme opération ote c'est une opération te parce que ça nde aye ko funa na bi mama ngala yeba ki makambo te kaka bapasi olongwe na kisaso ye famille notre mama ko chaka o makelele butu na moi mwana ngoyo po kende ki kuna olokona motoke na poto te baninga no bakuna na poto mama rango bako sepela webi ke tata no akufatike lo benga yonde ka tata na tikela bongo mwana yo ke kuna bonga chuke ko simba te olukapelo leo mosusu te atuni mama ne naiba aloya pona ko iba te bongo pe kuna to ka ke baiba na bongo mindele na ndenga propre soko seulement mukanda wana tie nzaka tout ça ngana yo ka mwana yali falanga ya motote ya bank ba mama na RDC bongo kanga kuna ba mama ba mamoyo o bana na kacha molili ba mamo baboti bana po bana bakende na tenebe na texeli bana na bango zabolo asale la bango makambo ba mamo bokukufa mabe mama nyoso ko kamata mwana na ye acha mwana le mwana mobali akoma mwana mwasi akoma mwana mobali mwana kenda yibela sana basa mama yo ko kufa yo ko leta bongo moyibwana te la bouche de l'Éternel a prophétisé nazu zambela na témoin mwana ko bisolo bia mama ngana lisusu mobali teo na komi mwasi mwana pa wana na tini bongo za na ile ponga na sabando na koma mwasi osala pe boni tata osala pe boni mokila na komi pasi osala boni bundalo lukandenge noso mama okopota reda ko osala mbula bibalete la bouche de l'Éternel a parlé mama bona dana bien
yo otinda mwana na salelo makambo ezali contre Nzambe osepeli po beti to bi mwana ngaka na poto mwana ngaka mobala kana poto mwana na mobala kana poto te mwana na mobala kola na poto te parce que mwana na mobala za na poto te ane mwana mwasi ndoma polele yebisa bende kono na ke mwana upango ndebo moni bo mwana ngaka susu mwana mobali te akoma mwana mwasi mwana fara droiti bende ba bolingo bola ndalikambo bien. Merci. Merci Maman Pauline, que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Bana Nzambe. Mama mais il a moqué te maman kapene kalamite. Mbula mi bale amoke. Mbula mi bale ose kula ngala kufa wa. Alobi nga mama tala le mama lele nde balinga mo baye ko konga bali ya to kenzela mukuseo. Biso no soko mona biso botokola taka bamvata ba grifo boko mona de to abo. Mwa mituka propre ya to ken. Soki yo moko ka ande okemba. Atuna balinga na kemba bolo ngala ndeke na kemba be yomoka okemba so yaraki ya tozana na bana te na baleki te na ngena ba bino likambo lobela ki pa yo ya lobela ki akembi sakanga ka motema alobi grand okuwa kuna me yo kanga ka motema yo prepare ka mondongo ndebo tango baki bakoma kuna bopa balekise bitala makambo yango batatala pe babi yaka nano to kwa yo makila yaka to kwa yo soy yaka to kwa yo ponction rombe mwa mai kuna ya mokongo yaka to zo mwa izirine yaka to talo ana nini tango batali tele boti balobi choche ayo nde pina mosala vrai travail ya sone zeka ta mondela ngomo kwa ye bakomo kwa ye tout à tout akomo beta de tout à tout ay ko tindela mama ne faranga kuna mama sepeli o bande oba bolunga na tuno ebisa ki mama alobi na kosala nini mama grâce na ebisi mama na nga vérité na bi mama nga na lisusu mobali te nga na koba nde moto na nsima mokongo mata tokende punda na lisusu te mobali o mwa eloko wana omoni mama azala nango ka mwa mayele po mama sepe na lobi likambo wana yo kaka pesa elemaka nango tata mama kotala bandeko babolingo conséquence nini oyo te koyela mwana bandeko babolingo bana mibali nyonso basala makambo ano nga na yeba nakunda 4 nakunda mimi nakunda zulu nakunda mwasi tata nakunda eme bango 4 ya bapede nga nakunda moko balawale te na fui disi wana eta baliki na ngale maolela kanga ubingela makalanga na kokota bo mutu mutala nguma biso efungwani moto ko mundana yiwa mwenga kamadi ngabi ni kamadi ngayo na kokufa ngabi kamadi okufa te to solo di na ye 16h à 17h na pesi moko na 21h akufi mais okota le balami balete nguma biso bimi libanda bandeko babolingo esquelette wapi otala lobi bandeko babolingo likambo nini oyo nakomona moto nakomona nyama ya zamba likaku mbiyelebe mekende kotala villa nde na limete ya mwana mwasi wanaki mwana mobali akomi mwana mwasi kende soki kotala villa nde na limete kende soki kotala bavoiture na bajipe atiki ça sert à quoi bien-aimé mama agwana kolela mwana nga mobali nga natyelaki motema mwana nga mobali osupe mamangaki mosakata bolimbisanga bandeko mwana nga mobali oyo mama wana kozanga bitala bamama mosusu tena bamama mosusu nzambe na bomo kokumba yata ineno bambe contre mire mais mama oyo adoki modele oyo ils sont là les mamans comme ça bazali nanu bandeko babolingo nanu bacomprendre mokili te babondela mpona bana na bango basimba bana babonda bana na makolo bana batanga classe balekisa bana ndembo balekisa bana basport yali basket tennis bandeko babolingo lelo makambo nyonso to soki mwana na aza sûr atie mama otie na maboko ndami mwana na kopambwama mpe yo kopambwa mokosepela okozele te mwana na kotia balosambo okotia mwana na makambo normal pour lobi akobiki sopo yo apaka yo kokende bongo batikali baleki balabaloleki mais mama kosepa bi mwana nga na pota kosala mosala kitoko otala ndenge asali epuis bamama ndenge wana oyo bana na bongo basa sacrifie bana boye sans même kobangisa mwana ya asepeli mosala wana okende kotala bamama ndenge wana bokokuta bango vantard bazalaka nango soki mwana asombeli motuka soki asombeli mwanda kende otala vantard aza nango bandeko babolingo mwana mobali oyo ebisinga lobi mama nayebisi mama alors ntango esali bongo mindele bakamataki pour un délai ntango esili bon akoki lisusu kovanda te akoma okende oluka bisika mosala wana esalemaka
mais tala lelo nga bisikota yo kota kila bikama papa yeka ponzo nga mobile abi mama yaki kana zonga mobile na komela kama nga okomela mai yo kobika ndengene wala ni sumla kata biblia yemo ko tata lo bi malédiction lo bi ndengeni moto alolengo wana akoma azalela et bon ce que suki yo kimi pana ete abi mama na mwa ndambo na kila mwa appartement na mama na bali ya France ete kama likolo tata mo abi nga yakana ko kindo kota mabondeli na ko benga nzambe nga asopanga ba mafuta o ba nino ba mama ba klibita beta ba jido ya sala boy akamata ba sutani na ya pachenga be eloko te ha na ebisi yo lo bela tata mo ke yo alaki motona abite mama lokuta mabenga na lobele lokote mende ko mo nga remarquer nga abinde ni na ko mo ba simba ka mo ko la mo sibo dabi akini ki mo sikata le ki na mo sikata asala no ki dam tabia sala nga ki dam tia za ka bombarder ya ba délivrance. C'est très bien de prendre 2 heures du temps pour chasser les démons, hein. C'est très bien. C'est très bien de prendre 4 heures du temps pour chasser les démons, c'est très bien. C'est très bien, bien aimé, de prendre 21 jours jeûne, hein, en jeûne pour chasser les démons. Pose-moi solution dans le jeûne. C'est très bien. C'est très bien de faire 45 jours à jeûne. C'est très bien pour avoir la solution. Mais laissez-moi vous dire 0. Au coup, il faut que jeûne. Dans ma mère, na landa batoti na kata ba jeûne. Jeûne à 3 jours sec na lande ti na kata cher aya na cher akamati bible atia na lande na botoli e bible kutu na botoli na beti bible ona ku de pied ke kuna na longo de bando ba na déshabiller na sali makapita na sali na kepemelo na tele na susa nega ako situka na talie na moninga bizile susu ronfre susu mwa muke na tele nega tele mwa na susa na moto na ko seke nako seke na bita la tabao meka lisusu à chasser ni na wana nako sekaye. Qu'est-ce que vous croyez dans le péché? On a la carte jeune non bien coquille dans le péché mozo kufa nzala bien aimé nzala ya pas mozo kufa comme on a passé on beta ma confio na zo beta na zo lié so mona na zo lié on lié quoi vrai qu'on lié bimisa na no bosoto wana. Vous avez le marque de la bête, bien-aimé. Vous avez le marque de la bête en toi. Le péché, l'impudicité, la méchanceté, la jalousie, la haine, mensonge, impudique. Si vous êtes joli, vous êtes nini. Mais nous devons se cailloter. Il y a un caillot. Vraie prière, Rosalie, très puissant devant Dieu. Devant Batouté, devant Dieu. Pose à ma salam intervention, car oui, je t'accepte, c'est le pardon. Je suis impudique, papa, pardonne-moi, je suis faible. Je mens comme je respire, et pitié de moi, Père. Je suis très méchant, papa. Pardonne-moi. Sans toi, je peux. Papa, oui! Oui! Il peut faire quelque chose. Il peut faire quelque chose. Mais pardon. Complètement ma confrère des modèles. Non, jamais. Bana nzambe soko tali bana nanga oba yebingai nazaka makasi. Je na tapaka ba démonter. Non, de quoi? Quand taper dans vrai de moi, ça dit qu'on résister la vrai naï. Voilà non, pas ici double. Nga maman la bilo na tel sarabinote. Les gens on a ça qu'on a besoin on a kacha moi et loko nanga. Tama qu'on résister. Abi maman tout sauf ça wanate. Et c'est tel vrai tout taillé zabolonde ya wana. Parce que les gens croient que zaboloka pour ba koloka. Mais non, les œuvres là, les péchés là, c'est ça. Yango wana ndoko sale la zabolo musala il faut futayo. Mais parce que comme tout ça on fait l'été bien aimé. Vous avez cette entreprise ya diable va te payer le salaire. Ngana bana bilonga yo suki na simiote. Mukona na sadu boti na sebi on a raté on a besoin la colère na kolia minu. Na ke kolela na bila sala ndenge pour la simba Gilbert. Na luki stratégie na ka Gilbert tu es ma sœur. Je ne peux pas faire ça là au mon ami sur ou sous son ami kalanga ena comme mon ami sur je suis ton grand frère dans ça je ne peux pas te toucher toi là tu es ma sœur. Na zongi na kolia minu. Le ko na kolia minu na bila ko sala na mobile.
bien aimé tango ko éviter péché ozo nyoko la zaboro oko nyonga ye ya mwana zaboro la biso lobike même ata yo sala ki sala to kokoma kuna na to kokuna te to yo kano ya suka oyo kanini zaboro la biso moi si na nzamba tanga biso na Esaïe 26 to yo kanano Esaïe bande ko ba bolingo les grands secrets c'était quoi to yo ka bande ko ba bolingo maman n'ébite so so tangela biso Esaïe maman nanga Dorcas Victoire. Oui, maman, c'est total. Très bien. Tangela biso sur Ézéchiel. Bon, yo ka vrai secret. Ben nzambe OK. Ato sala ki lisuma ndeni. Ato bota mi na kata ni bota ngombondo ndeni. Ata kutu balo papa ki batu combien on lomo boy o casser contrat na yo na moto wana zabolo. O boy o lobi na kembango. Na ke rosala musala. Et pas attaquer nanga. To yo ka bande ba mo ndeni tata ko lobi la biso. Ndeko ko comprendre si ko mission ya nini ya bikamwa ezali nini bande ko ba ngo nzambali bisaka to parce que tu vas faire les sacrifices des 21 jours ya jeûne nzambali bisaka parce que tu vas faire il faut otonguer les temples il faut bimisa 10 000 euros il faut bimisa 500 euros pour salongolu il faut bimisa bon point te célibé non quel est le sacrifice les dons bien-aimé, oyo zambe azolinga pour balola yo, pour alingi biso to kufala masumu te, soka kufila masumu zamba azangi yo. Et là on dit zamba ko senga to yo kango sikoyo, nino zamba ko senga ata condamnation ezalaki ndengeni quand tu fais cela, oya ko senga wa okomi yaye. To yo kamo si na zambe Ézéchiel chapitre 18 verset 20 à 23. Yango to ko sukisa nango moto fungola nzela. Merci maman ko pesa na malobato tango makomi na kombo na Yesu tozana Ézéchiel 18 tobandi na verset 20 tango au nom de Jésus. Bible lobi l'âme qui pêche c'est celle qui mourra. Le fils ne portera pas l'iniquité de son père. Alobi molimo ekosala masumu nde molimo wana ekokufa. Mwana akomema libebi condamnation ya baboti nete ya tata nete. On y va maman. Et le père ne portera pas l'iniquité de son fils. La justice du juste sera sur lui et la méchance. Et la méchanceté du méchant sera sur lui. Si le méchant revient de tous les péchés qu'il a commis, oui, maman, continuez. S'il observe toutes mes lois et pratique la droiture et la justice. Oui, pardon, maman, continuez. Merci, maman. S'il observe toutes mes lois et pratique la droiture et la justice, il vivra, il ne mourra pas. Ce qui monte a zongi appliqué, bosembo zero manazo la kisaye, atamboni na zera wana, ye akokufa lisusu te. Ataba kanga kiene sikani, ataba chakyo na mulangini, ataba chakyo na nzumuni, okotika lesu kokufa to tsala kobebati. Ato zalaki wa nzambe akobimisa yo. Nzambe akobimisa kwa bikisho wa bando babo lingo soki otumeli. Otumeli lobi masumu nyonso zongeli nzambe. Ozui via sika, nzambe lobi akokangola yo. Nzambe lobi akosikola yo. Nzambe lobi akopambola yo. Yamona bana nzambe zela na biso ekozala. Pour tout à l'heure, nazala mingi akolobate, na kosenga kana bana nzambe, na linga mobala nzambe pardon bolimbisa. Na lingi bolimbisa mingi bana nzambe soki nzela efungwa bandeko no akomo benga, zala attentif, kuna oyoka. Soki ndeko no zala nini ko benga te. Surtout téléphone oyo ya WhatsApp ya maboko. Zela parce que bino boza bataliba na boza soki batu ya kati, oza numero kati basili na kobeta mbela na lui mutu ya téléphone ya ni oya ni kobenga siko na téléphone na libanda benga. Et vous amara mumi bala na Nzambe. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédacteur et vivant, la main cachée puissant, Yesu azali Nzambe. Bala na Nzambe Nzambe alobi ngai te. Alobi soki okobimisa mambila yo
bosoto na yo obimisi yango bana na nzambe nzambe azali nzambe ya kokangola akokangola yo akobikisa bandeko ba bolingo nzambe olinga sala biso nini ya bana nzambe bolimbisanga Allô? Allô, maman? Oui, allô? Ozokanga? Maman. Oui, maman, la pression maman. Maman, il y a des boutons là, ça vient pour témoigner qu'on a un temps de Noël, il y a une balai, la douce la police, mais ma dé, oh, la zaki kosa la maman nangai. Amen. Maman, nga la zama si ya libala. Oui. Mais, azali koviva na mobali na ngai apres naye kokuta na mobali mosusu nakomi kodekouche na kodekouche na kobima libanda na mobali po a chaque fois nalingaki nabima na mobali na nga akomaki osepelisa nga lisusu te nakomi obima sikoyo na mobali moko nalingaki ye tokomi ovivre na mobali wana tanto bandi ovivre na mobali wana kosepelisa te na nini mame fo kodeteni kosepelisa te na ndenge akovivre boyo bien na mbeto ok mobali azali kosepelisa nga te wando viva naye naye kolinga mobali moko tanto bandi oviva na mobali wana akoviva nde nazobima na mobali wana ti ka bongo naye kokokisa 32 ans ntango nakokisi 32 ans bamo règle katani nazoregle lisusu te eloko moko te naye kokóma na age ya 35 ans ntango nakokisi age ya 35 ans mama naye kokota radio bikamo nakoti radio bikamo kaka na mateya oyo ozoteya biso naye kokomprendre ke règle kataninga a partir ya infidélité na ngai oyo nazalaki nango mama ntango règle katanaki oyo nandaka mobali mpe katanaki okune mpe ya makambo ozalaki mobali no ntango ozala naye ozalaki Allô, maman. Allô? Isabelle, ma chérie, attends un peu. Isabelle, attends un peu. Il y a quelqu'un à l'île. Nous sommes en direct là. Nous sommes en direct, ma fille. Attends un peu. On est en train. Je ne sais pas si tu es en YouTube. Allô, maman. Allô? Siko na yako comprendre que infidélité pour nazali kana ndako mbali nanga mama po attend na nina bi mana papa tellement zako sepelanga te yoko na sina lingaki deja mbali msusu na komi ko pesa makambo nyonso na pesi mo mbali ana ka confiance na komi ko bimanaye na zo bimanaye ima mikolo na yako comprendre que règle katani na zo régler l'utilité et le moko te wana sina komaki na âge 32 ans tant règle katani siko na minute na zo le mama na koki déjà 35 ans règle te et le moko te mais au fur et à mesure quand ndenge zoteya na zo yoka mateya na yo mama na yako comprendre que règle na nga ekatani ose di ya nini ya infidélité na nga oyo nazalaki kosala nazobima na mobali mosusu libanda yango ka depuis nakoti bikamwa ça fait 3 semaines yango kaka ndenge ozoteya ozopesa bato baconseil ozoloba basi oyo baza bainfidélité mama na ye kocomprendre ke règle oyo ekatani c'est dû ya infidélité na ngai mama azosenga nzambe na yo alimbisa ngai na minute tozoloba oyo règle zoni akomi koregle nakomi oregle yango nazosenga nzambe na wasala nini alimbisa ngai ya mibale nazokumisa monene na bonzambe noko nazalaki koregle te eloko moko te 3 ans yango règle bande katana mais depuis nakoti na bikamwa ozinongo kaka ozoteya zwa mai tika tubela tala boye naye kocomprendre ke mama nzambe abikamwa na yo aza monene mama na ngai eza nayebi te nakotatola ndenge nini mama azokita na bango baza bainfidèle na ngonga oyo batubela batika bazongela mibali na bango mama na ngai nzambe na yo
bite na pesa yini mama na nzambe na limi tata o nzambe na yo c'est bon c'est très bien papa otubeli que ozala kokosa yo oza obima libanda allo mama otubeli pa mobali na oke ozala kobima libanda nasi ayebi te epa mobali na ngai ke nazali kobima libanda na minute oyo mama na ngai na ezongi naye koyebisa papa nayebisi papa makambo nyonso naza osala alimbisa ngai alimbisaka mama grâce na minute oyo naza na zemi ya 3 mois mama nzambe na yo alimbisa nga mama ya mobali mosusu oyo nazalaki kobima na ye wana sikoyo oza wana oza na ndako wana naza na ndako ya mobali na nga mama mobali wango bobotekile bana mama mobali na ngai tobotani mwa moko sikoyo zemi mama ntango oloba ozaki nde na ndako ya mobali nde uti kozonga sikoyo na ndako ya tata bana ntango oyoki liloba ntango nayoki liloba nde nayozonga na ndako ya tata bana nasike nde bolimbisi mama kaka ndenge ozoloba ke ozwaki révélation mama yango nazongi mbango mpo nzambe ozalaki bami bamama oyo azwaki révélation mibali na bango bakolela ya mibali na bango bazokolela mama yango nasengi nzambe no alimbisa ngai mama nakimaki ye mama sikoyo nazongi na ndako ya mobali nzambe alimbisa nga mama nazongi na zemi ya 3 mois mama mobali na mboka nika yo ozobenga namoni nimero ya UK ya Grande Bretagne mama ka ndenge olobana mama na ngai sikoyo mobali ati ozemazaki na mboka nini na Canada donc tolobaki ozongi noka likolo puisque révélation wana nazwi na pesana oyo ya 3 jours je crois mama na ngai yo ozongi mokolo nini na ndako no mama nazongi ka lobi mama yesu kristu nzambe ezwa lokumu mobali no mpe ayeba oza na zemi ya tata wane mpe auti aza wana aza na ye ntango oloba jésus christ de nazareth oyebisaki oza na zemi mama na ngai yango nazosenga bolimbisi nayebi te kiye nayebi te yalimbisa nga nayebaki te eloko ebanda kotinda nga mpona nini napesa ye te mama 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 na nga nzambe alimbisa nga mama na ngai po nzambe alimbisa nga zwi kaka ndongo olobaki révélation ozwi ebangisi ngai naboyi nzambe afinir ngai merci chérie mama nzapa o ekatani bandeko babolingo nzambe nanga omoni siko bandeko babolingo nazosenga bino bana nanga nalobiki soki ndeko na bino aza na ligne soki asengi bobenga te tala sikoyo akati na azoyeba te mama azoyokanga koto oyo bandeko babolingo ma fille Isabelle je te dis que si je suis avec quelqu'un l'autre est déjà une autre personne déjà appelée attends essaie de patienter voilà siko tonaki na posa nazwa mobali ya mwasi oyo bandeko babolingo toyoka mobali ya mwasi oyo mama soki bokoyoka ngai bozonga voilà soki bokoyoka ngai bozonga s'il vous plaît oh là là ekatani bana na nga bandeko babolingo bosunga nga mpe mama ya bino pourquoi bosala nga boye ko bana na ngai oui allô Allô, maman. Allô? Oui, maman. Yo, papa, namoni numéro la bino lisusu te. Yo mobali ya mama auti ko tatola. Te ngai na bengi bino depuis Chikapa, maman. Chikapa. Ngai kombo na ngai Mwamba Henri. Mwana ya Mwamba Atanas ya Chikapa. Atanas. Voilà. Ngai mwana.
ngai mwana na ye Henri Mwamba na Chikapa tango pe banda ko ya Chikapa banda ko fita na hotel na biso wana mon ami personnel oui voilà na bengi bino ngo parce que na bana makamu fa na ye bisabino papa Nzambe mwana nanga na pona ngai bisanzambe na yo et puis Nzambe na wasunga ngai pona na makambo ekomela ngai oyebi papa na biso zaki na basi ebele mwasi na ye ya misato oyo ya mentis oyo yopo oyebaki pe voilà tango mwasi na ya misato bazalaka na ye wana nga azalaki na age ya 23 ans na age ya 23 ans wana papa bazalaki komema ngai na ndako ya mwasi na ye misato wana mama akabili ezalaki soki okei na ndako wana okomona akolongola papa alongoli bilamba nga mpe alongoli bilamba mama mpe alongoli bilamba ngana mama ezobima ensemble papa azotala biso papa azotala biso azoyebisanga mwana ngai ye azotala biso biso mbale tozokusha ensemble azoyebisanga mwana ngai continue kosala boye po yango nde mutu epesaka nga mbongo donc nakomaya kosala yango trop mikolo mpe elekaki ndenge oyebi mama na biso akufaki mama oyo aboti biso akufaki mais avant mama akufa papa atindaki ngai ayebisi ngai naya kosala mission moko epa mama na biso ayebisi ngai aza na posa ya bapoile ya se ya mama na ngai ya mama na oyo aboti ngai nakata yango po azalaki na posa nango nayesi awa na Kinshasa donc alongwe Chikapa na ye na Kinshasa mpona kutana na mama mpona sala oyo papa ayebisa nga na sala donc olongola ye bapoile na ye ya se kokata yango esalaki mpe effort na ye nakutani na bakamarade awa nakosi bango nayesi yango naza na mwa mwasi naza mposa na droge bapesi ngai poudre oyo ya komelisa ye bapesi ngai poussière moko nazwi nateli yango ye ameli mama alali nde nazaki nasali makambo wana nyonso ya miniti oyebi boye mama akufa papa akufa bango nyonso bakufa ngai vie ezongi vraiment à zéro ezongi à zéro nde naza boye mpe ya mobali na ngai ezotelema te donc naza na ni mwana naza na ni mwasi naboti mpe eloko te déjà 47 ans yango naza nango yango wana nabengi yo po Nzambe na yo nayebisa saka bikamwa akoya kosunga nga na problème oyo naza nango naza na posa na bala mama naza na posa mpe na bota nakomi na posa kobota na bala mpe nzoto na ngai ezonga ndenge ezalaki mama na ngai mama na bino mpe akufa mama na yo mpe mama akufa déjà mama donc yango lobaki nakota na bikamwa Nzambe na oloko asungaka bato asunga ngai vi na ngai ezonga normal nakoma mpe kobota nazwa mpe mwasi epe nzoto na ngai ezonga ndenge ezalaki mama bana na Nzambe bokoyoka tatu antanasi nenu bene Chikapa bali babika na bateleja bili bateleja bale bani bana betwa ya Nzambe na mwana katani bane komotala ka bato Chikapa bande ko babolingo Kongo akatani nazo senga na balumba waya ya tatu antanasi boyebi tatu antanasi bokoyoka mwana oyo yeyo bande ko babolingo mwana wa antanasi bino bazalaki kolula antalo ngala kisuke meke hotel wana na kitaka kuna bando baba wende pourquoi na sepele na hotel wana botala Nzambe na ngefalaki na tuna muto na system ne yani tokende kolia na hotel wana na Chikapa mpona kolia kaka na sepele na to koti totanga boko hotel nini kitoko bo bando baba bolingo na fungola miso na tala na tala moko yaki na ngo tala bowa kumgenda lokola tala bowa nguma na tema la place qu'il faut, c'est ici. Na déménager, bato ba comprendre te na déménager na hôtel na bandako ya yangoyo. Awa nde sika na ngai, kalanga awa. Teko ko bana tanasi boy. Mais la tsala ko tula ya système nete. Ba na Nzambe boko yoka. Na uchi ko te bino sko bila bato boko convier, boko yoka. Moto ya kufa.
donc la basi ne sambo bakufa mais moi soit liboso maman mano bako kipeyete aki moi si mondo ka tcheke ka lokwa ma pembeniser bo bande ko babolingo bako benga me ko mona na lisusu te voilà aya zabo la linya banda ko ko sala makambo oui allô maman oui allô bonsoir maman bonsoir maman ngai mobali ya fille bien dit pona oya kimaki ngai wana mwa ba année belle maman oui papa nazo lukana poser ngai maman oui papa ngai maman oui papa papa olibisi okoki ko mama moke makamo mama lobi andenge ni tata maman akitaka donc ngai temeke nataki toujours kana posa na ye akimaki ngai bane bele akimenga bane bele mama akindaki na ye mais temeke na linya ki kala makasi donc nataka na problème na ye na tenga na nzambe abatele azunzela ngai pona linya ki makasi ndenga ko zunga mais nzambe azunzela ngai mama malgré toi kana zemi mwana wana kana innocent aimi eloko te nataka problème mwana te nataka problème te mais ndakutanda mko mwasi na nga azongi te vraiment tande na lingaki mama donc tande nga alimisa ye fra mama Allô maman. Allô maman. Allô. Oui maman. Amen maman. Allô. Nzamba pambola papa so nzamba kabalo loba nayo loba. Abiga donc nzambe vraiment alimbisa una wa sere kinga ga pomto mga linga ga kaka. Asipita ndinga azongi mama. Kandenge akaraki donc natanga likamuna ite mawango lo na ngena lubaka yangona. Papa fuka masimba mwasilo na simba mwasilo na boko na bonde na pona bino. Amen amen. Dorcas Victoire Tokobondela, Marie de Jésus, Maman Astrid Mbia, Judith Tokobondela, Chantal Muchipo Tokobondela, Bana na Nzambe Tobondela, Nzambe asunga mwana oyo, Nzambe ayokela ye mawa, mokonzi abatela ye, bazala bien, Nzambe sa minele na kati na bango Tobondeli na kombo na Yesu. Nzambe na bomo imosanto na Israele kosi na libota na Yuda Nzambe esimbi ngai motema mwana libisi mwanse kibaki papa zongi na zemi Nzambe mokonzi fungola bikuke na lola mwana mobali wa Nzambe fungola malilisa na lola mwana mobali wa Nzambe maana yo papa nanga likolo na mwana mwasi tata pa yo kakili bana yo mokonzi Nzambe nanga mwana mobali akosambela tushuka mwasi na zonga marge azongi na zena lingika mwasi na ye alobi mwana zana kata libo mwaza inosa Nzambe, merci. Il n'y a que toi qui peux le faire. Il n'y a que toi, le Dieu de Mikama, le Dieu d'amour, le Dieu de pardon. Il n'y a que toi, Seigneur, merci. Merci, mon cousin, na kokama Yesu. Ba crimina bangote Nzambe. Moi, na kateli buma innocent. Batela Nzambe, na ngata mabota ma bien. Mon cousin, na kokama manu, ezali kolona bango mibale papa, na komona Yesu Christo. Amen, amen, amen. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur et vivant en aman caché puissant Yesu Nzambe.
Bana Nzambe bon comprendre nga maman la bino. Ce n'est pas donné à tout le monde. Nzambe ni na kosala bikama lole moso ki Nzambe bikama te. Il n'y a que le Dieu de bikama qui peut le faire. Oh Shiloh. Oh Jésus. Oui. Allô maman. Oui, allô. Maman a bien parti à Canada. Comment on a Jonathan? Oui, Jonathan, bonsoir. Topé sur ma loi. Maman, na bien qu'on a solo na yo. Na zaki na bengi na po solo nanga ubi bengi na po tubela Jonathan. Oye pa solo na Nzambe ngaite? Na bengi qu'on a tubela na solo na Nzambe na yo. D'accord. Maman na zaki na Brazza na zaki na ba frère na ngai. Na ba frère na zaki na Brazza na kokutana. Ba na marabu moko. Marabu wana nakutana kine ko apesa ngambongo na kuma ba frère na ngai ebele. Na kuma na mbongo ebele nde na kuma kite na mbongo ebele mais marabu wana pesa nga ba condition. Ba condition pesa ngai alobaki na kuma robimana na basi na ninga sima. Et na banda ko sala ngo na salela ki yango après na yoko ko yo Jonathan o banda ko bimana basi na ndenga sima ko konzo eli boso te ka ndenga sima même moi sino wanda ko kana sima wana za condition marabu wana pesa inga yango na so ba même moi sino wanda ko kana sima alba bon et condition te meza ki bongo ya ndima e kaka bon to na osala ndenge nini mama za condition ba pesa inga OK asinga condition wana dimana na basi na sima pe na banda ko salela ngo basa na ko pe na mbongo mais na miso to ba mama na koya na imangai donc mama na ebité zongi na otande ni ndeko kutana na camarade moko ayo ko tsanga na bikamwa bana na kota na bikamwa un mois mama yango na yo so na Nzambe na basala nga bikama za posa na zongi la vie na nga normal na pe na posa mwasi na bota pe mama. Siko ngi na tuno Jonathan donc nengo za wana oza lisusu normal to tikala tebeleke tekebe. Allô maman. Na lobi ndengo za wana oza no lisusu normal te tikala tebeleke tekebe oza no normal te. Maman na ga bonga. Hôtel Maraté. Maman la télé Maraté na ga posa na zona équipé na zongi la vraiment maman. Na zongi na mobile na bala pe mwasi. Na bota pe na zongi la faire ngai. Ozaki bambongo pe belé na condition ba pise ko na zongi pe ba million belé. Na zongi pe belé. Ozana ngo petit lelo osoma iba mapango. Eza lisusu te maman nyonso wana eza lisusu te. Donc otikali impuissant et puis mbongo te et l'autre côté. Ate loko mo soma ki ezate. Elelo te maman. Merci papa. Nzambe no ayoki yo. Zalaka na mai ndenge na bakazwa mai zala wana tokobondela Nzambe. Nzambe akoloba liloba moko pona tina no na butwa lelo na poka lelo. Bala Nzambe boko yoka. Bala Nzambe boza ko yoka. Botala bino mo makamba ngo bala na Nzambe. Tata azoka wata mwana na azoka no sensa mwana ne inceste akoti mwana ne na kindoke konsa poke mbongo mwana nga sala makambo mama no goroka na kambibi ya Mswahili aki mwasi ametisi tala mbinga yemo ko mobala za mokuse me mwasi wana siko aoke no tele malobi na mwana yaka sala makambo tata mutakala mwana mutakala alobi sala makambo yango nde vi na yo boki mwana na mashemoteur bien me mwana na mashemoteur alobi tata alobi yango nde vi na yo yaka kwa mama oyo siko botala mwana tikali mwana te eloko te nini te bana Nzambe na kanisa pona lelo to suki a mukonzi apambola bino namoni bana Nzambe to komi minuit 16 eloni na nyina lobela bino bana Nzambe Jésus Christ est Seigneur botala neno makamalo lenge yo to chukote ya lilobawa nyoso pourquoi mais moi mususu ko kipe ko revendiquer on lui la tato mais non moi je peux pas faire ça on était le kongana salate et bandi bonga na no sala loko bon papa na je refuse mais moi na boité
tala lelo makambo bandeko babolingo oh parce que moi nayaki déjà na baage moko ya mais sikoyo soki ezali age ya moke neti bapapa mosusu nga nayebi papa mosusu abi nanga amelisi mwasi na ye masanga na mwa putriche wana mwasi alali alobi mama sikoyo nakamataki mwana azalaki na 6 mois bona nanga bien mwana aki na 6 babaki na mwana efa kokisa sanza motoba mwana azalaki na 6 mois ye apanzi mwasi ne makolo akamati eloko ya mwana atie mwana juste na nzoto ya mama ne akamati eloko ya mwana alekisaka bo alekisaka bo na nzoto ya mama alekisaka boye alekisaka siko ntango ya kosala mwana oyo ye ya bebe na mama ndenge wana asalaka je wana asalaka je wana siko tata wana ye asimbaki elongo te ye mpe alaki motakala donc semence ebimi atélécharge ebimi nango bandeko babo adécharge ntango ebimi nde esili ngabi osalaki yango mbala bona bimbala motoba mwana ya 6 mois est ce que mwana ya 6 mois ntango akokola mwana na koyeba ke basekisaka nzoto na mama na ye mo répondre nga mwana wana alobi mama oyebi nga na soda naka mokonzi monene na mboka yango oyebi ata na koti nalobi na trika mongongo ekosima te na ano na Belgique likambo mama bana nde bakotika babi na landa yo na uti ko lande sanza moko yango na tolo na lobelo likambo nasala likambo nyonso tuka mpona talaka banguya wana timbo bindenge to ko welana po ebomba ngana no mwa bokonzi nanga siko tata ozamana te mwana nanga mobali basala eloko ndenge na te na tata monstre mwana nanga ozamana te mama na mokolo boye mama moko boye yoza bebe na sanza motoba ubia na mbula mama kamataki eloko note bana nyonso tu ya basi boko kanga ba mama bozwa décision boko yoka ngai akufungula nzela lobi mama nyonso osala nzoto na mwana na yo nga na yokaka bamama monoko o mama ntango balobelaki nga nasalaki bibero mpo mwana azala ngingo nasalaki bibero mpo mwana azala ngingo bandeko babolingo bokimaka lolengo tata oyo alingisa chikapa lokola tata na ali te tata asimbi mbongo bandeko babolingo na ba 82 84 85 tina bamerante ye wana toyebi ke babili sumu bayalaki toyebi ke babili machabi misumbu azalaki toyebi ke balukusa tansi bazalaki mais oyo alaki grand monsieur tali ye moko anyambi mbongo bandeko babolingo mais lelo ebokoka systeme ya mbongo yo moto kolela nalingo fungola matoi na ngala mobilo bana na boyoka mwana nanga José oyo ali kuna na kati na mboka Allemagne bofungola matoi bino bato bokolelaka mwana nanga John papa nanga les journalistes là-bas oza kuna na kati na mboka UK yo moto kolela kolobi mama e okoyoka bado babo richesse oleki bongo ezali te bato nyonso ya basysteme wana wapi bango oyoka kotala biso bakalanga toleki na bona kata basysteme ngayo oyo na korespiraka lelo puske tala bomoni bino moko résultat tata bombinga biyo kozala esibonga na komataka to na komata punda bayanga babika boni lelo boteki mapango ozwa délivrance boni lelo kabati motu kopesyo lobi babika na sida bandeko babongo kabati bambongo kopesyo lobi bosambela nga lokuta nga mama na suki na ye lelo babi opesa nga faranga na bonde lelo nzambe lokuta yabo mandenge loko wana te nalingaka faranga te nalingi na lelo moto kangolama moni mono puisque nga nabi ke richesse na pona bana likambo eza délivrance totale tango za na délivrance mafuta ne pakola ne konti yo tata pesi yo oyo asalaki na alliance na ye ekolandanga nyonso kolanda na osenga kutu yo te tango so komi bien ovandi stable santé kitoko mbongo makambo nyonso tu zabolo moya lisuku chrétien eza te mais yo kopesa na saki na senga yo kolandanga est ce que bana nga bakabela na senga bango non ta omona nga mobala bina nga mama nga na kosala boy tout ça là na kosala boy est ce que ba mibalo na senga ngo loni bango mpe bazwi réponse babi mama bango teki mibasi na biso mais biso pe mibali na kata kuto zwi pe toyoki pe mutuya bana mama c'est ça la richesse c'est la parole tant mona na muto azwi lo banzambe anongi zabolo ponga na uti kuna na zabolo na lembeki na kese kuna de loko yali zero eloko yali te loko yali nde kota tata siko bobo yoka mwana tikali na nini soki na baki na tuna mwana mbali wana otikali lisusu na nini eloko ya tata mwa eloko yite eloko eite zabola kotel mission soi-disant homme fort soi-disant homme puissant eloko te mais tata soka tiki onzoto pepele bama mobali mene Christine wa Yesu boko nanga kuna Yvonne wa Yesu Chantal Muchipo bana nanga boko nanga de pa boko nanga ngai la kaske boko yoka nga soki lelo nzamba tomi so le pakola mama vinde yangwala okay lelo
notikeli bango Jésus na maboko OK lelo oyo loba notikeli ngai moto atakanga Jésus Christ de Nazareth na ngai nakotanga Jésus mais moto atakeli comme Jésus Christ de Nazareth c'est le grand prêtre loba benga kalobi et l'ombe c'est alors il a moni banzambe belé mais nzambe a solo songa la moni Jésus Christ de Nazareth na moni ba Jésus est belé mais le vrai c'est Jésus Christ de Nazareth et tumbai na mona dit la bana na koni na banzambe na tike na dit zela makusi amo lelo tato yata na Jésus de Nazareth oh Jean lui pour ça kenda joyeux na qui bouleversé bon moi ne paye le couteau à zabo les ali maman, tika komi benga kozali pauvre malheureuse, jamais papa. Papa tika balo balo gagne 0 salaire le côté. Tika ba qualifié ba salaire modèle so sambela benzambe, moto ko mono le 0 mobile à 0 lobby akokutana na yo. Lobby akokutana na ko tia mutu na se. Akotuno papa tato, quel est ton secret au kologano le dit secret nanga Jésus Christ Seigneur. Pour toi na Yesu ka c'est moko. Mingi ya kolobizalite bana nzambe tokei na mabolongo soki nga mwana bino na kolela pasi bato rare na komona munene nzambe ya bikamwa nzambe bikamwa lobi mama ozali wana mama lelo ozala bivelela badeko komelo parce que otikaki tata na kolela oboye na nko akolela tata ozali wana otiki mwasi na bana bakolela bala batero bakomi bavalu badeleka ozawa na papa yo vous comprenez bana moi satana lobe tumbaye tata awa pe bando ba mwana kati ya bikama alela mikolo so mwasi na ngazo ngaye mwasi ko zokazo salini ta musu ko za peka mobalo ya akoza lobaki na tanga motuna sangwa mwana pona tunite mwana tikalaki na naye ta musabine kota bikama tata pasante mbula boni na okite bando ba bolimo ko ndeko na bino mo alaki ko déranger na téléphone na maboko na yebite suka lobaki akini mobali bambula combien tala bolamu ya nzamba bikama yango yo réconciliation epipe mobala pela oya na zemi na ko beta yo baku de pete na zemi wana soko ko sanza ngwata na monoko sanza umuni balamu ya bikama beta mutata limbisi mwasi lola pe limbisi te boete tama limbisi mwasi lola limbisi te yo yali wana te kato sala kabali na tata no teke yaka na lumbela mama no lumbela ndawa bongo siko mwasa tata naka mama no na yo na tata no tala makama boyoki tata motakala mwana motakala ale tata metela se avant ya kotala nenge mwana ko sala travail wana tala le mwana nga ko sala vrai travail siko boyebisa matama mwana ke atikali na mwasi wana ko tuna mwasi wana ni nanga ina mwana nana aleki okyo tokela mabolongo Jésus Christ Seigneur. Tokende la mabolongo. Tokende kolela mawana nzambe na kotala makambo ko lekana mokili. Yebi sa nzambe no loba nzambe tango ngana alaki mwana na sanza motoba. Eloko nini oyo lekana bomo ina ngai. Yebi sa nzambe loba nzambe. Mibalo balaki okwa ngai ya bambongo oyo. Na botelo nazako kendo la nzambe na ngai elaki na système nini. Biso batokelo kotaka na botel kola lisanzoto tolinga te to bisanzame yo kola na hotel nguma ali wana kokonza ko yebisa masoko kelingi na ba faire projet ya ba faire o koti na hotel ya nguma contrôler wa faire na mbongo soki diamant so akomela moto akomela te baba kolela loba nzambe tata na kinala ba mibembo la na hotel papa na ki mwana moke ba bisinga ba tata na ki lo tata na zalaka longue d'histoire tata simba kingate bana nzambe bikamo yende ko la kiso lobela nzambe demande à ton Dieu je suis né dans une famille vraiment remplie de la sorcellerie familiale. Qu'est-ce qui s'est passé dans ma vie? Je suis grandi, né dans la maison de mon oncle, de ma tante. Qu'est-ce qui s'est passé? Dans le moment où on a katamboka, on a une famille en Afrique, en Afrique, ni no ba réclama kapona yo, au monde a kamona basi, au monde a mona bandoto mutiaka kate. Il y a des avertissements que Dieu nous donne dans sa parole. Tonna kolandate, o loti ndoto lui non, et un doto. Yangwana sokote na otali na mukanda na Job 33, à partir du verset 14 jusqu'à 17. Zamba le muta ko beta ko abi un doto normal oza odiyi. Ce sont des avertissements, c'est ça. C'est ce qui était la force et les grands secrets de Job. Parce que Job, il parlait avec son Dieu dans les songes.
Yamana nzamba lobi na ya na yo. Moi ça lobi aya na yo commandé comme pour la makwanza wa oko tikala. Nzamba lobi na jo babi je suis avec toi. Yamana moi azaki ne kobanga te. Abila moi si tu peux partir hein, mais moi j'abandonne pas mon Dieu. Bande roba bono to abandonner nzambe la makamoni. Est-ce que vous voyez qu'il y a quelqu'un qui a dit la semaine prochaine, je vais parler un peu des sorciers, le rôle des sorciers. Tellement on va qui est sorcier. Notamment qui est sorcier. Qui est sorcier? C'est moi, point virgule. Qui est sorcier? C'est moi. Semaine prochaine, tu bandango. Qui est sorcier? C'est moi. Parce que nous sommes les bantous. Et donc, bon, l'émission de l'Oyangouana, centimètre, contribution à Katia Bondoki. Qui est sorcier? Parce que vous avez acquisé ma sorcier. Tu comprendras. Qui est sorcier? Est-ce que c'est moi? Qui est sorcier? Tokei, na mabolongo. Tango nzembo eko yemba. Nzembo elo baka nzembo elo baka pardon bana nga bolimbisa. Nzembo elo baka. Nzambe nanga loba liloba moko ponanga. Papa na eko lukayo loba liloba moko. Papa naza ko insister loba liloba moko. Soko lobi liloba moko ponanga tata. Bomo inangi ko kangola mapeko bongwama. Tala lelo banda na simbi Bible na samba peka. Bakomi ko tunanga wapi nzambe na yo. Nzambe yo tambolela kabutu na mo betela katolo wapi. Tata loba liloba moko. Loba liloba moko pona bana nanga. Loba liloba moko pona bomo inanga. Papa nanga mayele suki. Na telenga ni o mokile cholinga papa loba liloba mo ezanga ko tuneka na ke loba liloba nanga na bomo inanga na libala nanga na loba liloba moko. Alors on y va, nous allons pleurer à notre Dieu. Maman Solange komi tumisate mama ne na lobaki avant de clôturer to ko bonde la lisusu pona ndeko na biso la mama Nzambe na moni sabika mwana ye yamona osenga mama Solange o préparer mai o ko mela na place ndeko la magrasa na hôpital. Tokei na mabolongo tole la mwana Nzambe. Zambi wabika mwe, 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 Zambi wabika mwe. Chima kidawanye, chima kidawanye, mwata wanye ambajie, mwata wanye ambajie, ninyeme na penye, ninyeme na penye, maluma tonda yeswe, maluma tonda yeswe, chukula wani mema, Zambi wanye ambajie, chukula wani mema, Zambi wanye ambajie, komanda ambajie, komanda ambajie, ngenda kukeba yeswe, ngenda kukeba mwata, ambajie yeswe, ambajie papa, Zambi wanye ambajie, ambajie papa, Zambi mwipe ambajie, chima kinda ambajie.
ambajiye Shabana wani ambajiye Chukula wani ambaji Shabana wani ambaji Zambi wa Marie de Jésus Zambi wa Dorcas Victoire Zambi wa Charene Papa wani ambajiye Sois béni, Kofi. Chukula wani Kofi, sois béni. Ambajiye Zambi wani ambajiye Chilopo wani ambaji Makadi bange beja Yesu wanye Zambi. Gloire au Seigneur, gloire à l'agneau. Jésus-Christ est Seigneur. Kofi, sois béni mon fils. Que Dieu vous bénisse, sois béni. Bana nzambe banso toke ko bonde la. Toki na problème très sérieux, hein. Donc vraiment Kofi, sois béni. Sois béni, Jésus-Christ est Seigneur. Moi, la soit aidé, biso la distance. Heureusement, la longola qui secret distance te asungi. Zambe apambola yo Kofi. Bana nzambe toke ko bonde la. Ya liboso na sengi na bana ngai banso be bamataki likolo na ngomba. Bino banso bamataki likolo na ngomba. Simba mai na wana molangi. Simba mai na wana komata ko denoncer puisque yo kaki liziba. E ningana kiwe ko kwena na kati na liziba. Zambe na bomo yake na kusana ni nini. Na kata bomo ina lelo. Na sengi si tous les couples mi bale oyo. Tatana mama na kutokusula na bino lobi na 11h. Zambe apambola bino lobi na 11h ya Schengen, 10h ya UK na Grande-Bretagne. Na sengi na bino ba soba yo mataki likolo na ngomba simba molangino na loboko na kaniso lelima na Nzambe tata yoki. Mawana Nzambe, prions au nom de Jésus na bonde la pona bino bovandi kimia. Nzambe na bikamwa, Nzambe na bomo, Nzambe na lola. Tarabala no bango ba likolo na ngomba ba eko kwea na makolo no ba eko lela Nzambe. Nani akikolela mokonzi yo limbisa ete yo kangolete mo santo na Israeli. Mokonzi na kokama bala no bango père de gloire na so senga mane mona bango. Makilo sopa kina kwa Golgote mona bango. Bolingolo ya kwa Golgote mona biso Nzambe. Mo santo e tata. Nani ango mokonzi na kokama père na ko rappele histoire moko oyo lobela kingai. Olobi nanga kalanga na 99 olobi kalanga kokufate kombe la poisson te fungola motema na yo kende na kati na mokili bana ngebele bazaya ko bunda kende na kati na mokili boso na bana na bato kende ko bele ya mawana ngai kende ko bele la kende ko dénoncer kende ko lobela bango lokuta ya Zabolo wala ki envoyé Zabolo pendant 19 ans lelo ko tato la nkembo na ngai lobi Zabolo moto lokuta yango kende ko dénoncer mensonge kufungola monoko na yako bele la ngai na ko kita Nzambe la bomo ibana no ba matili kola ngomba bango la ngomba nation bana na bango Nzambe na kati na ngomba nation mokonzi na kokama bana no bango na kati na ngomba nation Nzambe la bomo Yesu Kristo na lola nini Père de gloire na zana mingi ya kolobate tata na eko lela liboso na Nzambe mokonzi bana no bango kangola nango kangola moko na moko mo santo na Israeli fungola bikuke Nzambe pona baya na yo bamatiko yako tato loko dénoncer Zabolo bamona kembo na mo santo batatola que tu es Seigneur na kolobani na Adonai na mingi ya kolobate kolola bilaka Nzambe na pamboli monene pe bon Nzambe no po bana no babikisa mina kombo na Yesu Kristo bana nyoso to abikama de partout pa yozali na sengi na yo simba loboko na motema sikoto komi na prière ami bale bana nyoso abikama eza bino ba bomba takina ngomba simba loboko na motema ngana lobela Nzambe na ngali kambo mo santo na Israel kosi na libota na Yuda père na eliboso na Nzambe na bana no abikama bango banso Nzambe to ebite ni salama na bomo ina biso papa to ebite ni salama na bomo na biso na nzela na mibalo biso to so kinkolo to lala ki pongi Nzambe to ebite so ba melisa biso ba drogue nkolo bakata biso biloko nzoto kenda tala mwana na mobile ndenge tata tinde ko melisa mama ne putulu mama lala ya longoli mwana mama ne mbondi na se akamati mama ne basuki akenango Nzambe ya mukabe nyango poale tata mama ya boti Nzambe mwana eko mole paya bima kitala bondoki ya tata o bato bayi bondoki kaya ko pumba ko keme ko lokana mutunzo ka bondoki ya moi makase ko leka na kata physique bondoki ya somo Nzambe na yebite papa tala mama na nyoso ya bikamwa na bana na bango likamwa ya salama ya kinani mama bikamwa nyoso pero basala ke likamwa na longole loko nzoto sanke ayeba ezala bayibi loko nzoto sanke ayeba pena ke kobela moto e konsima ki gomo na Sodome
moto eli abelelaki pere esopana etumba ezikisa ebebisa misala nyonso ya zabolo tata nyonso mama ndoki akamataki eloko ne ya nzoto akamataki kupe akamataki nini nzambe suki akamataki eloko nini foto eloko nyonso ya nzoto batata likama epai nyonso ekei na beleli moto na molimo mosanto moto etumba ezikisa ebebisa le feu ale nazotinda moto bombardé biloko nyonso nzoto abala na yo ya basi na mibale epai ekenda nzambe oyo balimwisa pere na suki nzoto manzaka eloko nyonso nzoko bakenda yango na soloka pere dans le nom tout puissant de Jésus-Christ le feu allez bombarder oh Shilo nzambe nanga na ekopesa yo merci. Ndenge Bible koloba biso les premiers ennemis c'est les gens de ta maison. Bako utiliser bana biso pour nos blocs na biso nzoto. Bako utiliser bana biso pour passer biso makambo mabi pour na bozo ya mokili. Na koloba nini nzambe tala mwana na mobala mataki tatoli likambo mokonzi. Makila mekota kati na nzambe. Makila mekota na kati mwana bikama nyonso. Ezala neskeli bakine ko bomba molimo mwana bikama lelo. Nzambe bakamati bana no batie bango ba masque de verse ya passe. Ya limitation egalé na bondoki ya famille telemi ekolokaka bana no butu na moi ba mama ba ko réclamer bana na mibali na bango ya butu balingi bana na basi na kimia te ba tata ba ko déclarer surtout na bondoki na mona ba tata belé akamta bana yenyo somi na bali bango pe ko kosa bango ko kele mabala nzoka ne po anyoko na mibali na bango yango na Nzambe na bomo merci c'est même to ko banda tata ezali semaine monene père oyo ko fungolela biso Nzambe papa anga objectif fungolela biso Seigneur ndenge nini Nzambe la bomo itokosami likolo ya sentiment longola bana ya mibali surtout bana ya mibali sentiment ba mama bandoko ba dominer bana bango ya basi na bana bango mibali ba paya ba mama na ba paya ba le touffé ba paya Nzambe la bomo ngala lobi teke ba boma oboma bango tete ngala lobi ka ke misala na bango système na bango paya ko boma mutu ezali yo moko na moto papa wana yali yo ndo zoka décision mais misala na bango oyo ko touffé bana na bango mibali oyo ko touffé bana na bango ya basi misala wana paya na comment Christ système wana paya bamona monene na bakati bana na bango babanda ko tuna bana na bango bo sambela kan Nzambe nini merci pour la makila no kozipa biso tata merci tozu ya motu ya mokonza kokam toko bangelo ko te Nzambe toza na silence pe na foi bitumbe ezali ya biso Nzambe molongo ezali yo lala na mwana no moko na moko Shilo Nzambe la bomo iloba na moko na moko likambo Nzambe la bomo ndenge kana na mopanga na yo telema Nzambe kwesa Goliath misapi nyonso ya mabe orota na bana no ya mabe uta na nord uta na sud uta na l'ouest Père Nazu le Père de l'Éternel na keko kata misapi nyonso ya mabe Nzambe na kawati mopanga le Père de l'Éternel na keko chuba misu nyonso ya bandoki ola kotala mwana bikama moko moko tata misu na bango bape tomoka et frappe par l'aveuglement spirituel. Adonai, merci. Merci pour ça, les bisous aminés. Na kopesa malo Nzambe pa ya moumbu na yo mwasi. Nzambe la bomo Yesu Masia. Yako kine kosala prière prophétique. Nzambe pona kotika bana na yo. Na loboko na yo ya nkembo Nzambe. Pona kotika bana na yo. Na kata confirmation na yo ya minene. Oyo salale biso Adonai. Oza mwana moto te pona kokosa nkolo. Biblia yobi okosa kate. Oza Nzambe ya lelo ya lobi ya bela seko na seko. Ozwa na lokumu santo kwetu ensemble. O pambola wana mokonza kokama kwetu zali Nzambe. Otikala Nzambe na biso lelo lobi bela seko na seko. Mwasi na Nzambe na peso maloba Dorcas Victoire. Okosa la prière prophétique. Na o Nzambe asali biso na poka na lelo na peso maloba mama. Mwasi na Nzambe na peso maloba Dorcas Victoire. Okosa la prière prophétique. Na pamboli yo mosantu na Israel kosi na libota na Yuda nzambe na bomo tika lokumu masanjoli kozonga mboka na yo po ya minene osaleli biso mokona lelo papa
Merci tata po toya ki chargé fatigué mosusu azalaki te mpona kokitisa biso mikumba oyo nzambe libanda na yo zwa lokumu nzambe na bomoi tata lolenge toyaki na baproblème na bamaladi nzambe yo kitisi loboko lo na mawa na nguya mpona kokangola biso nzambe toyaki ya kokangama yo kiti kokangola biso tata okumbama onetona mpona minene yo osali nzambe nana koki koreconcilie libota oyo eza kaka yo tata tomboli nzamba inere avec Jésus parce que tu es vivant ozota les biso tango nyonso ete yo oza kati na biso oza na bomoi Seigneur. Merci nzambe pona pardon a péché okitiseli biso tata moko na moko tozwi bolimbisa bacrime nzambe. Merci Jésus de Nazareth po yo restaurer biso restituer biso nzambe na bomoi Seigneur. Merci pona bomoi ya siko tobandi elongo no mo santu. Merci pona kondimo okolisi lisukati na bomoi na biso elombe. Topesio merci nzambe pona parole mokola lelo Seigneur. Oyo Dieu esika na mitema na biso nzambe yango kumisama nzambe netola mama konzi ozabika mokotikala bikama tata totiki bopemi na biso na maboko no nzambe yawe solola na biso tata otalisa biso tata nini basala biso na bo mwana nzambe toyebi to ekotungisa bomoi na biso kolo koyoko ebimi lelo tolobi ete nzambe basala biso nini nana ko revele biso izakaka yo nzambe na bomoi bakotisaki biso wapi basalaki nini nyake toi Jésus yango tozo pambola yo nzambe tozo kumisa yo lokumu kembo kozonge pai na yo pote yo ze lombe okotika le lombe lelo libela na manso sali na kombo na Yesu Kristo. Merci Jésus de Nazareth. Merci Jésus Christ de Nazareth, tu es Seigneur. Na sengi na bana bikamwa nyonso situ ba mama jubilé intercession 1 2 3 ba mama nanga nyonso tu ba sali na nzambe toko bele na nzambe pona mwana na biso Élysée toko bele la nzambe na kati na mboka Amerika kuna na Texas nzambe akitisa loboko na ye toyoka témoignage likolo na ngomba makila na Yesu epai nyonso za mwana bikamwa bele la nzambe na yo Élysée teliki na epai na nzambe akosala. Prions au nom de Jésus. Zambe abikamwa mo santo na Israël ekosi na libota na yudelombe. Zambe na kolobani na tango mokili monde entier Père de gloire. Ezali ayo tata. Epai mwana nazali Élysée mokonzi na kokamwa Yesu Kristo tata. Yonde munganga na bamunganga. Mokonzi na kokamwa radio Élysée azobela Père de gloire. Papa eli na mwana na yo. Ezana mwana no kuna na kati na mboka ya Canada nzambe na bomo Yesu Kristo ya bikisama kina kati na maladi otata toka kibiso nyonso tuli kola ngomba papa Sébastien abika kina maladi papa hépatite jaune abika kina ngo nzambe na bomo Yesu Kristo ekomi généralisé na mwana no Élysée Père de gloire toloba nini mongongo na yo nzambe ganga mo santo na piko limonoko na ngana bwaki na lati monoko na yo makila nekende na kosopa na nzambe plate Élysée azali ekota na kati ya makila ekota na kati ya makila no nzambe na bomo Yesu egangaki oebikisaki ekota na kati ya makila na corps âme esprit ebimisa mwana no kati ya kufa père makila sopala likola attestation de décès makila sopala likola certificat de décès mokonzi akokama babengi le fait dévorant mokonzi na mwana ki kufa akima mbango pa no kufa ezwaye ata mokote bono so akimele kufa pa no nzambe bolongola kufa pesa ki bomo yango nzambe na lola na beleli moto mulimo santo ekita likola bakatafarte ekita likola la cercueil ekita likola cimetière bombarder cimetière nzambe na bomo Yesu Kristo papa cercueil za la consumé carbonisé to beleli moto le feu c'est toi Jésus le feu c'est toi Jésus allez bombarde mon Dieu mon roi séjour des morts nzambe na nge bombarde ba millions so bombarde nzambe maloba nyonso ya kufa likolo la mwana mwasi nzambe e baby sama le feu allez kwaya boum le feu moto nzambe na bomo moko alléluia kurashika baba rokoboyo woshi destora bashaka baba pushika bashinde skota bashaka ikomeriko just go to my God just go to Jesus. Thank you Jesus. Merci Père. Alléluia. Shiloh, merci. Merci pour ta présence papa. Merci les dieux d'amour. Merci Père. Merci Jésus. Merci papa.
Nous avons prié avec assurance. Dans le nom tout-puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, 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 amen. Banabika manyo soto bete la tata maboko. Bete la mokonzi abakonzi maboko. Nzambe azali malamu azanzambe. Bete la tata maboko pambola tata. Yebisa tata keloba tata kozanzambe. Pambola bebe pambola zambe. Bolimbi sangala nanga micro nangeza laki akokanga bolimbi sangai. Aïe aïe aïe, évitez ceux qui priaient nangé yokani mes problèmes ezalité puisque la karaki micro na sambeli sans micro. Nakani si prière yokani bon zambe ayoki. Bobetela Yesu maboko. Betela Yesu Christo maboko. Betela milolo. Betela milolo Yesu azanzambe. Mo santo na Israël azanzambe par miracle de l'Éternel. Nakanisi ke zembo lo sambo e yokani mokonzi apambola biso bana na Nzambe nde tolali na esengo tolali na kimia tokutani lisusu lobi ezali mokolo ya ba mama comme l'habitude bana na Nzambe ezala bandeko mingi ba déclarer balobi mama 23h eza moi musika. Alors, lobi na kanisi bala na Nzambe tokobanda na 22h00. Tokobanda na 22h00 pona bandeko ya Schengen. Bango pepo bakene musala tongo tongo. Nzambe apambolo motokot okende na likambo ti okomisi yango na suka. Bala na nga nyonso tu otokomi na suka elongo na Nzambe na biso. Mokonzi apambola yo, mokonzi amona yo, mokonzi ajoja yo. Jésus-Christ Seigneur, ndenge kala na lobaka, bapeli nyonso tu bana nanga oyo, naki na bino rendez-vous lobi, bosunga ngai, na pesi bino permission, à partir ya 10h. Et la bana nanga musu bazo benga nga 6h asa benga kingai. Donc, Jésus-Christ Seigneur, mokonzi amona bino, mokonzi, apambola bino, pete Yesu azali malamu, mokonzi akokamu azali Nzambe otika na Nzambe, yango nazo pambola mwana nanga mido pambolama na moni yo na sepeli mama Jésus-Christ Seigneur okendeki na Yesu ozongi na Yesu na sepeli kaningo lobaki ke mama na kozonga na koumela te pai na kei mokonzi amona yo mokonzi apambola yo na sepeli na sepeli mingi Nzambe apambola bino la pamboli pe mwana nanga espé. Donc, espérance est tombée. Nenge kaka, Nzambe na lobaki tchochen, c'est confirmé. Donc, tozo mona na kalamingite, Nzambe apambola bino bana na nganyo surtout de partout, Marie de Nazareth. Nzambe amona yo, amona papa mabiz na bosanité. Mbaki mbaki. Lydia, Nzambe apambola bino apambola bino tellement boza ebele na kobosa na te Denise Tamba, que le Seigneur vous bénisse. Nzambe apambola bino na sepeli mokonzi amona bino nde nalingi nasenga na bandeko nyonso bolimbisanga bana na Nzambe lelo nde bandeko mingi botunaki nga numero ya mama na biso na Irlande kala mingi te so tosilisi awa mama na nga pardon mingi mwasi na Nzambe mama na nga mimbula pardon tosolola no mwa moke mpona zwa numero ya ndeko nao numéro neza na WhatsApp akala lokwa balongola WhatsApp batie na téléphone na sika donc la luki numéro na mona yango te mama Francine donc opesanga numéro mama s'il te plaît Jésus-Christ Seigneur mokonzi apambola bino pe nazosenga susu na ba mama nayebi te ba mama nanga bozelisaki mama Judith pona ndeko na bino Lili pona matanga mwana nayebi kuna pete mwana nanga Yolanda soki ndenge ni bandeko no basali bopesanga mwa suite po ete omeka ko libérer bandeko mingi babenga na pese bango numéro ya mama Lili mais bon bapesaki na mama Lili nga muto atamuko apesi nga eloko ya mama Lili te apart mama nanga mama Sak na mboka wana donc bon soki bopesaki mama na biso nani mama na biso Judith donc tomeko tala ngo tomeko libérer ndeko na bino po talaka muto akufisi boyebi makambo ndenge ezaka mwa bambonga mike wana aluka ndenge na kokosala mwa voilà ngamo na bina mona nanga Lili na obengo lobi na peso suite pona mikando toza kozela wana donc Jésus-Christ Seigneur kimia na Nzambe la bino sikona bana mona nanga ma fille Isabelle maintenant tu peux m'appeler hein là maintenant j'ai fini donnez-moi 2 minutes et puis tu me rappelles merci Jésus-Christ Seigneur bola na kimia maman Christine aussi
to solo la mama pona programme na biso yebi kuna mwa bana Nzambe apambola bino butu elamu mokonzi amona bino ba bizu ebele merci.